Bonjour ba Congolais. Oyo baza libanda ya mboka ba diaspora. Ba oyo baza na kati ya RDC. Bandeko na biso to bundaki na bango elongo po to koma place lelo to komi. Apesi bino mbote. Zambe asunga bino pe abakisela bino mikolo ebele po bomona bolamu ya RDC. Bo vivre makambo ya bien oyo biso to bundelaki na bino. C'est-à-dire nzamba bate la bino. Bandeko toyaka pamba te bandeko na ngai. Toyaka pona kolobela makambu oyo ezotala mboka na biso. Mboka oyo ezokamba masikoyo na président Félix Tshisekedi Muku Antombolo. Yango nde tozolobela. Bandeko nayebi bien ke tozana likambu ezoleka na kati ya terrain. Makambu ezebele. Tokokende point par point. Point par point, c'est-à-dire makambu ya liboso tozobanda nango eza oyo ya loi ya Noël Tchani. Bandeko likambu wana il faut tobetela yango sete mingi parce que toyebi bolamu ya likambu wana. Ngai pe na mituna kandenge nini Nzambe apesi bwanya na ndeko Noël Tchani. Na likambu oyo ya vrai Congolais ou soit nani akozala mokonzi ya mboka, nani akokamba mboka, nani akosalela mboka. Bandeko nayebi bien ke bino nyonso bozolanda ngai ba Congolais nyonso place bozali. Proposition ya ndeko Noël Tchani eza proposition ya mabete. Eza proposition moko oyo kosunga biso ke lelo mboka na biso eza na continuité ya ba dirigeant ba imboka. Mais subitement nazoyoka bandeko mosusu ezosala bango pasi makasi pona likambo ya Noël Tchani. Ngai pe nazomituna nani apesi ye mayele wana. Likambo ezalaki deja ya koleka na Sun City na Afrique du Sud 2001-2002 balobelaka yango pona likambo ya RDC tango bandeko bakenda kovanda na Sun City. Balobelaka likambo wana ke nani akokamba mboka. Mais tellement mboka na biso ezalaki compliqué pe dirigé par bato basaki ba Congolais te ba etufa likambo wana bavandelaka yango. Proposition ezalaka ndenge ni na 2001-2002 balobaka Congolais ako diriger mboka ifazala de père et de mère. Tango bandeko oyo bakendaka na Sun City na Afrique du Sud bayoka ba changer version. Baloba oyo ako diriger mboka ifazala ka Congolais. Baloba de père te de mère te. Mais na pesa kabino exemple. Leloyo na bamboka ya minene neti ba États-Unis. Likambo biso tozolobela lelo et yaka kala déjà na États-Unis. Na États-Unis pour ozala président de la République il faut ozala américain de père et de mère. Pe obala pe moi si azala américaine. Vous comprendre. Ya mibale soki oza américain ou américaine bobalani me boye kovanda na RDC boboti mwana na espace na biso ba Congolais mwana wana jamais akobima président na États-Unis. Soki oboteli de père et de mère américain na Gabon mwana wana jamais akobima président de la République. Boyoka nanu ba condition wana oya bato oyo bakenda déjà liboso avant biso
bato oyo bazalaka ba exemplaire na biso bapesi bacondition mais kasi biso tokosala nini il faut tolanda exemple oyo biso tolandelaka bamboka oyo eza développé. Pourquoi badéveloppé? Parce que batia de père et de mère américain mpe mwasi fo azala mpe américaine oyo kobala mpo ozala président. Bato ebele baza agité bazoloba mingi likambo eza simple. Noel Chang azokende na likambo na ye jusqu'au bout akokende na assemblée akopropose likambo na ye badepute na biso bakovote yango parce que eza na avantage ya mboka na biso. Ndeko oyo awuti kosala conférence de presse oyo amesani kopesa bajournaliste mbongo nga kutu nabengaka bango bajournaliste te mpo na nini baza nde baanimateur politique baza bajournaliste te parce qu'un vrai journaliste aza moto azalaka sans position. Mais soki omoni lelo journaliste bakomi kopesa mbongo mpo asala investigation sur Bukanga Lonzo mpe abimisi yango soki bomoni journaliste akomi kolanda moto aza agité mpo na likambo ya nationalité bakei bamati avion bakei Lubumbashi mpo na okende kosala baémission nazoyeba ke boloba atake bolie mbongo mpo na mosala na bino parce que papa Tshisekedi abanda koyebisa biso boye soki bapesi yo mbongo lia yango me kotrahir te eza nini? Lorsque vous prenez l'argent d'autrui na occasion ya mutu wana ou en faveur ya mutu wana mpona kosala bolamu oyo ekokende au détruitement ya peuple ou bien mboka na biso wana otrahir peuple. Nayebi bien ke Ndeko Katumbi oyo na kombo ya kala babengaka ye Soriano ayaka kochange kombo papa na ye ayaka awa ye moko atémoigner alobi ke père na ngai ayaki azali grec juif aye awa tant que pêcheur abanda kosala bapeshe na ye nga kutu nayokaki ndeko na ye grand frère Katebe Katoto avait bien confirmé alobaki ke ngai na Moïse toza bandeko. Moïse aza na mama na ye ngai naza de père juif mère congolaise wana Ndeko Katebe alobaka bongo. Ndeko Katebe ayeko confirmer lisusu Moïse Katumbi il est de père juif et de mère zambienne wana maloba ya grand frère oyo biso toyebi ya Katumbi na kombo Soriano. Soriano ayaki kochange kombo na ye mpo na nini? Quand epoussé ye ke akota na politique nde alongoli kombo Soriano azwi kombo ya Moïse Katumbi Tchapo. Mais Soriano aza confirme ye moko ke aza fruit ya poisson papa na ye azali juif ye moko alobi na monoko na ye. Biso tobengani mutu to na RDC biso tozolobela nani ya kodirige mboka. Soki yo moko oyebi ke oza congolais vanda na yo à l'aise loba kovote appuye yango kopesa bajournaliste mbongo te ndenge oza na kati ya kopesa mbongo ozobebisa yango parce que baza bajournaliste te nde bakokende kovote lwa wana bato bakokende kovote lwa baza nde badepute les élites du peuple. ndeko ozoyoka bien kobebisa mbongo ndenge matata mpona ozobebisa te na bajournaliste lelo ezose retrouve liboso ya justice ye moko bajournaliste baza na nsima. Totalaki na époque ya 2018 avant campagne c'est Ndeko Soriano azwaki en otage bachaîne nyonso ya bamindele en faveur ya Ndeko Fayulu na kombo ya Keita Jank. Ozoka ndenge baétranger bazosappuye bozoyoka asala biloko ebele apesa bajournaliste ya TV5 ya France 24 ya bachaîne ebele basala baémission lelo bavoi relisa Ndeko Keita Jank na kombo Martin Fayulu bavaloriza ye lelo oyo ekomi benda bikanga entre bango moko mpona baintere na bango moko. Soki botali mpo bomona ke bato wana bayaki mpona politike ya mboka te mpe baza baétranger. Bomoni ndeko wana oyo ya parti oyo azalaki candidat malheureux akomi ye moko komisalela publicité ya vente ya carte ya parti na ye abimisi maquette nyonso eza nini? Manque ya charisme politique. Parce que soki oza na charisme politique il faut yeba qu'est-ce que je peux faire na oyo nakosala te. Il faut yeba constance politique, il faut yeba radicalisme ya maloba na yo ozoloba lelo vérité désir lobi dialogue
lelo komi vendeur ya carte ya parti osali maquette monene otie carte soki combien nayebi te prix okomi osolide yango mpo bakongole baya kozwa banani bakozwa ozoyoka eloko ekokomisa biso na suka biso nyonso eza nde loi ya Noël Tchani tokoyeba nani akodirige mboka toefase mutu na course ya élection te mpe IDPS azobanga élection te na minute oyo baprésident oyo bazocoordonne IDPS je cite Jean-Marc Kabunda héros vivant 520 JK je le salue là où il est nazopesa Augustin Kabouya Mwanabute notre secrétaire général azawana na minute aza na kati ya koredynamiser parti na biso na baprovince présentement na minute aza na Bandundu azobaluka mpona koplanter parti na biso place nyonso ezali nyonso na carte ya nini cadre ya koprépare élection oyo bino bozoloba te IDPS azobanga élection te mais nani akokende na élection soki IDPS aorganize élection nani akozala candidat nani akodirige tobangi te biso tozali toyebi bien bino nyonso ndenge boza wana eza na mutu moko te osala carrière politique na ye sans passer par l'IDPS ou soit kojembela IDPS toyebi bien na 2006 ndeko azalaki na MLC alongwe MLC quand il a trahi le MLC en 2011 il est devenu na IDPS ayaki asenga CG oya biso na kombo Augustin Kabouya ndeko na ngai sunga ngai olekisa ngai mpe na banda koleka na bareunion na bino ya IDPS nasi nasali mabe bolimbisa ngai c'est Augustin Kabouya qui a accepté que Martin Fayoulou a accédé na bareunion na biso ya IDPS mpe abanda kosenga ye baidéologie na bamaloba oyo ya koloba na kati ya bareunion na biso toyambaka mpe awa na parlement debu ya ACP place na vandi toyambaka ndeko Martin Fayoulou ayaka oka na cadre ya redynamisation na carrière politique na ye ezaki pamba te ayaki c'était d'une façon ya kojembela IDPS pour na visibilité parce que parti maire o babengaka maison maire ya ba parti politique ezalaka nde IDPS partout en Afrique partout bato nyonso bareconnaître que c'est IDPS ozala populaire mais comment ça fait-il lelo IDPS azo accéder na pouvoir bato bakomi kochanter que IDPS azwaki te mais nini et depuis quand IDPS a perdre le pouvoir IDPS jamais a perdre le pouvoir parce que c'est un parti populaire vous comprendre bon bosanaka te bandenge botambolelaka na ndenga carrière politique na bino yo yelelo osali effort pour osala visibilité na IDPS ozwi pe monopole na monopole muke oyo ozwi na formation politique muke oyo ozwi na IDPS okei na ngombango okimi okomoloba oyebi me balobaka epa musicien moko ke nganga te soki aforme mwana na ye azaka na eloko muke obombaka me yo yibi muke okei nango nano osilisi formation politique te okomoloba oyebi oyebeli yango wapi oyebi te bozala l'aise IDPS azobanga élection te tozali tokoaffronte yango ndenge toaffrontaki na 2018 mpe toganyaki yango avec succès yango nde comme preuve bozomona mokonzi aza na kati ya kosala mosala na ye nazokamwa ndeko Katumbi na agitation na ye ozala agite te ndeko oza congolais ya munoko ndenge olobaka mais ce qui veut prouver eza nde identification nationale eza nde recensement tokokende na élection te sans kosala recensement pour na koyeba qui est congolais et qui ne l'est pas. Notre pays a subi des conséquences. C'est parce qu'il a été dirigé par les étrangers. Na pesa kabino exemple. Hippolyte Kanambe auta wapi? Hippolyte Kanambe auta wapi? A disparaître ndenge nini pe. C'est parce qu'il n'est pas congolais. Lelo a sali déclaration qui a kotika la opposant. Il y a RDC, c'est-à-dire il va s'opposer devant ba congolais. A kosa la face na ba congolais. Yo oza étranger. Oyaki na mboka na biso. Osali 21 ans. Oyaki bilengi ya mboka. Oponi pe province moko songole tende province na yo. Bandeko wana pe tango bavandi na yo mingi oyeko balukela bango. Okomo finga bango. Que baza ba inconscient. Baza na trahison. C'est yo moko ndo traité bato yo pona ki neti bandeko no ba trahison.
lelo bolingi bozonga na scène politique bokokoka te ngai nalobi boye Joseph Kabila pour réussir opposition na kati ya mboka na biso il faut azala nanu na makila bakongolais pour réussir opposition mais lokola aza na makila bakongolais te ata soki autilize bakongolais na mbongo oyo azwi na kati ya RDC ayeba ke mbongo wana bakongolais bakolia yango parce que eza mbongo na biso eza mbongo na biso tokondima te tokondima te mpe bakongolais nyonso place bozali bozala mobilize bozala bien po bokende na recensement po bopona lelo congolais bazangi identité depuis kokende ya Mobutu ti lelo congolais azalaka na identité te boyebi likambo ya joueur na biso oyo biso lelo tozokweya en échec likambo oyo biso équipe nationale na biso ekweya en échec en faveur ya Gabon boyebi mpona nini tozwi échec c'est parce que congolais na biso azalaki na nyonso mais akende kobeta na équipe nationale ya Gabon mais ntango tokei na jugement na FIFA bakei kokata eloko ebomi biso eza nini c'est parce que notre congolais joueur azalaki na identité ya bacongolais te neti carte d'identité batunaki ye motuna moko tu nous assures que tu es congolais pesa biso carte d'identité abimisaki carte d'électeur carte d'électeur eza d'identité te tomonaki ayo na bandeko oyo babandeko obima na est barwandais bazokota na est bazozwa bacarte carte oyo bazwaki eza carte nini carte d'identité et carte ya élection carte d'électeur plutôt carte d'électeur ekopesa crédibilité moko te bandeko ezalaka nde sabotage oyo basala biso epa bato pendant 21 ans yango nde bomonaki place nyoko te tolinga totambola avec carte d'électeur carte d'électeur na biso ezali kaka d'une façon ya kopona nani mokonzi mpe tokendaki nango mpona kopona nde mokonzi azali congolais mais ye asalaki baventure ayaki koleka ndenge aprometaki bamindele oyo basutenaki ye mais nzambe asali grâce apesi biso lelo mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo lelo ekutu ndenge tozoloba boye akozala na Braza lelo akozala na Braza ezaka na cadre ya diplomatie politique mpona koyeba ndenge nini nazosignale mpe bandeko ya bakongo bozoyamba mokonzi te kala te dans 48 to 72 heures bokoyamba mokonzi na bakongo bose mobilize boyamba mokonzi bopesa ye doléance na bino oyo bino bokolinga mpona développement ya mboka na bino bamakambo ya mabe ezotambola kuna epa na bino mpo toyebi ke bandoki ya FCC jusqu'alors na bachange te na baprovince nyonso na baposte mosusu baza na kati ya kokipe ti sikoyo mpo mokonzi nano achange te bopesa ye barapport na bakongo oyo tozobenga Congo central bopesa rapport ya makambo ezoleka kuna mpo soki alongwa yeba moyen nini akosala mpona kobongisela bino parce que yes présentement aza eyano na biso botala na kolwezi ntango akendaki akei pour 2 semaines apamba bimaki apesi eyano lelo bomoni ndenge mama Fifi Masuka oyo nazopesa ye mbote mama gouverneur nayebi bien ke nazosenga soki ezalaka bapertribaka mpe balongolaka bagouverneur ifalaki balongola oyo baya kotia na Kinshasa parce que mosala azosala na kolwezi mama Fifi coup de chapeau mama ngai nazalaki na kolwezi navandi na kolwezi nazalaki na Lualaba nazalaki na Tenke nazalaki na Fungurum navandi Likasi namonaki ndenge province wana ezalaki me ntango naye kozonga namoni makambo oyo mama Fifi azosala nazopesa ye coup de chapeau mama bagouverneur nyonso bazala ndenge oyo ezali mama nayebaki ke Congo dans moins de 10 années ekochange mama na ngai Fifi Masuka kolemba te mama abwanya kolemba te mama bana na yo baza nsima na yo mpona kopesa courage tala mama oyo atongi banque centrale botala banque mama atongi na kolwezi botala présidence de la république oyo mama atongi eleki kutu na présidence oyo mokonzi azovanda na Kinshasa nyonso wana ezalaki nini ezalaka na cadre ya motema mabe s'enrichir de soi-même kobosa na mboka lelo Joseph Kabila abimi na kati ya palais présidentiel mais bokende kotala ndako wana ndenge ezalaki ata basoso place bavandaka ndenge wana te ndako eza sali te mais lelo mokonzi ya mboka ntango akoti komona ndenge mokonzi asali ndako wana baavion oyo biso tozangaki mais baavion ezalaki privé mpona baindividu
mais les Congolais besoin souffrir. Bande ko comprendre. Boyoka masolo banda ko leka na kati mboka na biso. Nyonso nezakini parce que ezalaki dirigé par Congolais. Na uta ko tuna bino lobby. Na ebisaki bino. Le Matata Ponyo que vous voyez aujourd'hui, premier ministre na RDC. À l'époque il y a Zaïre, c'est Matata Ponyo qui est venu représenter la communauté rwandaise. Na mitunaka Matata Ponyo, c'est-à-dire Azalaki, chef de file, il y a Rwanda, ayeko représenter à l'époque ya Zaïre, ba Rwandais, Matata Ponyo, ayeko bima, premier ministre. Toyebi bien dengo bima premier ministre. Toyebi bien dengo bima premier ministre. Kabila jamais atikala ko futa mutu na poste sans que osala musalati. Toyebi ti bala bakangaye. Ezali pona trahison IDPS, ayeko bima premier ministre. Matata Ponyo, abima premier ministre. Sima ya kosala voyage, ndenge avion ekenda kokwei. Batu nyonso bakufa. Kaka ye ndenzamba batelaki, abimaki mobim. Papa oyo ya bakatange. Papa na biso nani? Oyo keleno m'échappe. Katumba Mwaki. Akufaka na kati avion wana. Après liwa papa wana, na kati avion basalaka voyage ensemble. Papa ya akufi, Matata Ponyo abiki, ati Afrique du Sud na problème à mutu, ba soigner ye. Après zongi boy, kozonga na ya bimi premier ministre. Faut comprendre. Masolo na biso mboka. Ezaka bongo. Ezaka bongo. Yango nde bozo mona. Bandoki oyo bazo lembate. Baza na kati ya kofinancer na ba peuple oyo baza na faible mémoire. Oyo baza na posa mbongo. Po balobela kabango. Basala ka makelele. Po baloba ke bomoni. Bokomo fina Moïse. Bokomo fina Matata. Bokomo fina Boite. Tango batu wana babanda konyoko la peuple. Bazaki ba dirigeant. Batikala ko bimisa mbongo te. Pona koya ko pesa bino bolobela bango. Kaka lelo tango makambo ezolata bango. Nde bazo bimisa ba journaliste. Nde bazo chambongo anje. Pona ko corrompre peuple. Po peuple alobela bango. Mais peuple zawo ya kalate. Peuple a changé déjà. Peuple a timbele déjà jeune abino. A timbele jeune abino nini? Botambola kana liloba na munoko na bino notre peuple. Mais lorsque vous avez bokoma kana place ya musala, ce qui peuple a pesi yo mandat, obosa na ka peuple. Mais toyebi bien pona nini bosala yango. Parce que bozalaki na makila ba congolais te. Yango ndele tozoloba. Oya ko diriger mboka présentement. Il faut zala na makila ba congolais neti fati beton. Parce que tozomona. Nazo pesa coup de chapeau na premier ministre na biso Sama Lokonde. Je vous félicite. J'ai toujours dit, nayebi bien que vous allez relever le défi. Oyo baninga mususu bakoka kite. À un mois ya pamba, olaki singa volonté na yo lesama. Ngana benga kayo le wario. C'est-à-dire commando striker otoza nango na gouvernement na biso. Commando striker otoza na ye azobundela mboka c'est Sama Lokonde na gouvernement na ye. Na pesa kibino exemple. Ya liboso investir na ya kota. Asenga kiboyi. Bacha état de siège. Ce qui est à l'étape, entre coalition FCC-Cash et l'Ingaki Simbati. Mais avec ton gouvernement seul, le gouvernement d'union sacrée, et comme il peut permettre au Salamoussal, personne qui se concerne à volonté. Dans cette terre de guerre, tout le monde est kimia. Malgré perturbation, il y a Nini, il y a volcan. Mais quand même, solution est allée. Le budget, il y a un beau cannabis. Réserve d'échange a quitté de 500 millions en banque jusqu'à 1 milliard 200. Pour un mois, il n'y a pas de gouvernement. Coup de chapeau, monsieur le Premier ministre. Réserve d'échange, Bandeko Nangai. Ça fait longtemps que vous avez 500 millions, il y a réserve d'échange dans la banque. Mais les lois avec le gouvernement, Sama Lokonde. Un mois, il y a Pamba. Oyazanangona Katia Moussala. Amatisi Mbongo est commis à 1 milliard 200. Boyoka. C'est-à-dire nous avons quitté de 500 millions à 1 milliard 200. 700 millions pour un mois. C'est-à-dire, bomi bongi sabandeko bino bozo bomba ba franc congolais. Dollar ekokita. Wana réserve wana musala nango esunga kabiso pour la stabilisation ya monnaie. Wana Sama Lokonde. Leloyo atindi ba inspecteur na terrain pour na ko inspecter na domaine économique. Pour na ko contrôler biloko ezomata pona nini. Pour na ko contrôler ko pesa solution biloko ekita. Ndenge to auto silisa likambu ya avion. Moyebi pona nini ebisa kabino, vous avez été privé congolais ya komata avion. Pona nini? Soki tozui micro baladeur,
totuni bakongole nyonso bazoleka na nzela bakongole bakoyebisa bino ke 5% eza ebele ya bato bamata avion ya bakongole nyonso wana eza nini motema mabe ya Joseph Kabila parce que soki omati avion lelo okei mboka mosusu okofongwama ntango okofongwama okoyeba moyen nini ya kotelemela mokonzi na yo parce que okokende Goma okomona ndenge bandeko Goma bazolia okoya koloba mboka bazonyokola biso aprivaki biso ko voyage atikelaki biso ba 207 tomataka na ba 207 tomesana na ba 207 mais tomesana na ba avion te mais lelo billet avion province per province et kokoma na $150 te billet ba fixé c'est Mbujima et Kinshasa $115 Lubumbashi Kinshasa $130 Kinshasa Goma c'est $120 mais les billets étaient de Goma Kinshasa c'était à $470 nyonso wana ministre na biso na gouvernement na ye Sama Lokonde aider biso pona kokitisa bakoti siko na secteur économique eza potoni ya malamu kolia malamu il faut koyeba ndenge nini to sololela nanu présentement na ba investisseurs ya politique nambe oyo alongole ya biso ba congolais acha ba indien na ba chinois acha ba indien na ba chinois basimba économie na biso tole la kanzala le prix ya biloko nyonso biso tozolia na mboka na biso eza fixé par numéro 1 na bango Joseph Kabila pona nini parce que na même mise na ba entreprise nyonso soki okoti na supermarché na tongo basaka na ba prix ya sika ba fishaka ba prix wana ba fishaka bazwaka ngo wapi 80% ya mbongo ya ba biloko nyonso tozomona ba entreprise eza Joseph Kabila nde muto financier. C'est d'une façon qu'on fait le bras de fer avec moi dans Mboka Félix Tshisekedi. Mais Félix Tshisekedi a tingi siko ba gouvernement na ya ba warion. Pona siko ko yeba ndenge nini biloko nezomata. Si ya moyen financement ya gouvernement et aider bango po biloko ekita. Ou soit to yeba ko revoir pona ko longola ba impôt mususu na secteur économique po biloko ekita. Yango na zebi sabino bandeko. Déjà, ce qui toke na domaine agriculture, biloko eza déjà belé eza engin. Tozozela nini tobandaki kozela lancement officiel ya vente ya biloko en l'état toza na baloso toza na masango toza na sucre toza na huile o biso moko déjà na minute tokomi ko produire awa na Congo libanda te c'est que tozolia sikoyo mwana mboka ye moko nde tozolia kimwana mboka eza nini olia masango o ebimi na mabele ya bakongole olia loso o ebimi na mabele ya bakongole ndeko Katumbi na moni ozo kanga photo obimiso ozo la kisaloso ya solo bilango yo saleli loso eza mabele na biso ba congolais to boite musala na eza commerce zonga na commerce salela ka biso loso ndengo sala kawana baninga basomba mais likambo pouvoir bosa na parce que za congolais te likambo élection bosa na parce que za congolais te pona loso tondimi osali yango na mabele na biso mais pona course au pouvoir bosa na parce que za congolais te sala commerce na yo to bengani mutu te soko za na bandeko mutu usoti kendo postuler na Israël na mboka na kuna na mboka na krek côté ba jif kuna élection sala maka kendo kuna postuler awa te to boyi awa bonyoko ni biso mingi bo bengana ka ba opérateur économique nyonso po bino moko bo misimbe l'économie lelo conséquences to za nango nini ba congolais bazo subir nzala époque on est déjà. Tous en époque à Fati Béton. C'est-à-dire Congolais 100%. Congolais 100% lorsqu'il veut s'enrichir, à quoi s'enrichir dans la RDC. Lorsqu'il veut construire, à quoi construire dans la RDC. À quoi construire dans Tanzanie, dans la Polita Tonga. À quoi Tonga dans Dubaï, dans la Polita Tonga. Yo Moïse Katumbi. Au quoi expliquer nga? Les lois sont où est le gouverneur. Aux où est le président de la République. Moi, non, c'est vous allez trouver député national dans Zambie Ndengeni. Aux le boza congolais. Mais moi, non, yo Katumbi. Moi, non, Katumbi. Député national dans Zambie Ndengeni. Les canaux médias expliquaient au peuple congolais comment moi, non, se retrouver député national dans Zambie. Ndeke Katumbi a confirmé qu'ils sont. Ton même père. C'est ton frère, Katebe Katoto, qui a confirmé ça. Ton même père. Mais ma maman différent. C'est-à-dire, maman Nandaï Aza congolaise. Mon père c'est juif. Là c'est Katebe Katoto. Moïse Katumbi, son père est juif.
sa mère zambienne. Toyebi bien. Tout ça, ça s'est passé comment? C'est parce que dirigeant ya mboka na biso azalaki congolais te. Tolandaka papa Kyungu, batu bafanda na concertation. Pona kopesa Hippolyte Kanambe mwana mama Marceline na papa Kazembere kombo ya Kabila. Tangu pe aye, ayoti bilengi. Parce que Congo eza miel. Ayoti miel ya Congo ndenge eza elengi. Azoko kokende lisusu te. A fragiliser ba Congolais tina niveau ya kodefa kalipa. A fragiliser ba Congolais tina niveau ya kuanzia Zambie, kuanzia Congo Brazza, kuanzia Angola. Mais toujours le premier pays en richesse c'est la RDC. Mais batwa bazo vendre na RDC. Bazo tambola na ba chemise ezangi molécule. Bazo tambola na nzala. Congolais zo defa lipa. Soki to komi air ya kofuta mbongo alipa Congolais zo kim. Congolais la transport, place bozali bovandi bozo seka. Mais il n'est pas encore temps. Tant et combien pousse en a déjà. Ce qui est l'autre, c'est un na scène politique par la diplomatie. Donc comme si on a niveau ya kobando kote le bino na banda kupona ko biloko na biso ba Congolais bino bozwaki. Ba Congolais baza mobiliser. Biloko bozo sala. Boyaki ko somba tina ba Congolais mususu de père et de mère. Ko komisa bango. Ba banda ko sala siko politique en faveur na bino. Je cite Jean-Tini Ngobila. Vous savez ce que vous avez fait à Yumi? Ça va vous rattraper. Nayebisaka bandeko. Mabe mutu asalaka ezongelaka mutu. Makaka ponyo, makambo sala ekozongela yo. Na tuna kaboyi. Avion oyo jet privé banda ko tambola nango. Ekenda wapi? Ba avion ya Mazembe. E banda ko mema ba joueur. Depuis Moïse Katumbi alongo gouverneur. Mazembe ça déjà coupe la Ligue des Champions. Mazembe zo coupe nini depuis alongo gouverneur. Mbongo bobanda ko salela ezaki mbongo na biso ba Congolais. Tango longwe na fonction makamunyo Cécile mais ozana maîtrise ya ba équipe. Konza équipe. Koba nango parce que tozaka na posa ko talaka Mazembe. Mais tozana posa ko mono na kiti ya pouvoir te. Avion ya Mazembe nazo tuna Moïse Katumbi. Musala nango ezaki nini? Lorsque ba joueur bazolinga kokende ko beta libanda mboka. Ezaki avion banda ko aider Mazembe po me makaba minere na mboka na biso na kokende oteka. Mataka ponyo jet privé banda ko tambola nango. Eza wapi? Ekenda aéroport nini? Etela pe na aéroport nini? Tozana bino. Ngongana mebeti te. Na yebisaka bino. Ne faut pas comparer la politique de Papa Tshisekedi et la politique de Félix Tshisekedi. Quand même Félix Tshisekedi a zamwana Papa Tshisekedi. Azana biloko il faut apona na kati ya politique ya Papa Tshisekedi. Womituna ka chaque fois kaka ke Félix akota na pouvoir bakanga ka batute. Félix akokanga mutute. C'est la justice qui va arrêter une personne na mabe na ye. Félix Tshisekedi azana politique ya risque. C'est-à-dire mabe na yo moko ndezo zongela yo. Womituna ka pourquoi Papa Tshisekedi abima premier ministre. Bato banda ko zongisa ba mituka. Félix akokende bongo te. Ayebi bien que soki akei na bino bongo bokokima bino nyonso. Azokende na bino malembe. Ce n'est pas pour rien bomona qui va réhabiliter prison makala condition. Pele lo démocratie biso tozoluka. Ezwaka victime. Ba victime baza banani, ba grand kolo. Nde basalaka ba victime ya ba démocratie. Natanga ka muto liboso Vital Kamerhe. Wana ta Papa Tshisekedi akufa na kombo na munoko. Bozala l'aise. Tozana bino. Tozokende na bino malembe. Ngongese beti ya Congolais kozomboka na ye. IDPS azobang élection te. IDPS azokende élection. Le parti le plus populaire, c'est l'Union pour la démocratie et le progrès social. Que je cite de Augustin Kabouya et Jean-Marc Kabunda, coordonnateur nango présentement. IDPS azobang élection te. Bino bozo sala nyonso bozo sala ba journaliste. Obisonga na benga kabango ba journalistes, ce sont des animateurs politiques. Parce qu'un journaliste, un vrai Congolais, un patriote congolais, a condamné jamais à la corrompue dans Mbongo Moïse Katumbi. Ou à la corrompue dans Mbongo Matata pour l'investigation sur les choses économiques. Pour nini, nana mitu na vino ba journaliste. Tao ya Matata pour banda ko dépenser Mbongo ya Bukangalonzo. Abengisa ki bino bocha ba caméra ndenga zoka tango na dépense. Bato basala ka investigation sur les choses financières, baza bato basali économie. Toyebi bien que obino bosali ezambongo bapesi bino. Mais tango bozo sala wana, peuple na tombo kite. Mukolo peuple akoyeba ndaku na yo journaliste. Aye ko telemela yo. Bokokono e bomoni bato IDPS, c'est le peuple congolais. Le peuple est déterminé. Kalate na bavanti les oleka na assemblée provinciale et pas Jean-Tini Ngobila.
na batu na ye y compris na badepute na biso ya IDPS bobandaka déjà toyebi masolo bosalaka bosali dynamique na bino mais lelo oyo kala te tozolanse lisusu marche mosusu contre Gentini Ngobila akosimbisa mokonzi pau te asimbisaka mokonzi pau na bandal asalisa mokonzi baaventure mais mokonzi na biso azalaka mayele azwaka note natunaka kaka bino akumisaka bato ebele mais bato nyonso akumisa na batenda wapi bato mokonzi akumisa mama Mabunde coalition FCC Vital Kamerhe mwana mboka bobetele maboko akenda wapi tango mokonzi akotaka na hotel de ville nsima akovisite zandu yo okangelaki bato nyonso basalaka na hotel de ville na bureau po babima te na butu okomelaki bango message ya groupe baya na hotel de ville te ezali mpo na nini po baloba bolamu na mabe oyo osalaka na hotel de ville te depuis okota combien de mois bafonctionnaire bazosala na hotel de ville mbongo bazwaka ya suka eza na février ti lelo mais bato wana bazwaka courage ya kobimelaka na bafenetre mpona kolanda mokonzi ya mboka nsima kokabwana na ye bapesaka ye rapport na bango tozonyokoma mokonzi azwaka note mais tellement il n'est pas la justice asali semblant ayebi bien eloko azosala omonaki te eloko mokonzi abetaki yo ntango bovandaki na moto oyo libanais asani mokonzi apesaka faute epa asani koyeba te kapesa faute epa asani yo ozalaki na raison eza politike na ye akumisaki asani bapesaki yo raison wana ezalaki d'une façon akotinda de faute ipe changer mpona kokóma na makambo malamu boyebaka mokonzi koyoka ye na koloba na ye akozala azo atake yo natiki yo atake mutu mosusu na likambo na yo eza po defo ozwa temps ya kochange boyekola ye bien aye sika mais politike na ye yango tolobaka nga nalobaka ndako mokonzi auti soki mpenza bondimaka bino nyonso kosadere na IDPS lelo mutu moko te bakokose na politike mpe nazokonseille bandeko na biso nyonso bazokota na transport nous sommes censés ya kopesa na baconseil la démocratie eza libertinage te libertinage elingi koloba nini okoti na kati ya transport okomi ofinga mokonzi ya mboka lelo toza na likambo ya nationalité ntango tozolobela likambo ya nationalité eza mpo mwana mboka ye moko ozwa mboka qui va diriger na poste ya ministère ya défense poste ya ministère ya affaires étrangères poste ya ministère intérieur il faut ozala mwana mboka mpona koyeba kosala relation diplomatique mpona koyeba kosécurize bana mboka mpona koyeba kobundela mboka mpona koyeba kodirige mboka bakongole nyonso bopesa matoi na bandoki te bandoki mosala na bango eza nini mosala na bango ezali nde kofragilize bino ndenge bafragilize biso kote kolia bakomisi ko kotambusa basango mama Olive Lem ozoloba bien ke na Kasai nzala ezali bato bazokufa koleka na Goma mais Kasai wana eza province ya chef de l'État pour éviter le tribalisme il a tourné les yeux vers Goma atiki bandeko na ye biso ndenge toza boye toaplodisaka soki moto azosala malamu mpo na moninga ata bible ezoloba boye soki ozosalela moninga bolamu nzambe akopambola yo seke mokonzi azoluka eza nini mokonzi azoluka bénédiction na province na ye mpona kozwa bénédiction na province efo banda nini abanda na baprovince ya bato mosusu tovanda mingi article 85 ya constitution ezolobela état de siège yo Joseph Kabila osali constitution na 2006 otikala koyeba article wana te yango toyebisaka bino biso na se nzete ntango tobandaki kovanda kobeta masolo bofinga biso na bacortège tobanda koyekola constitution lelo yango nde omoni tokoti na pouvoir avec maîtrise ya kodirige totali article 85 toaplike yango nani aplike yango civil na présidence ya république aplike yango yo ozalaki militaire okokaki koaplike article wana te mpo na nini bozoyekola politique bozalaki distrait na vol bozalaki distrait na kimoyibi bozalaki concentré na constitution te mais lelo oyo constitution ekokomisa bino na suka oyo bino moko bosalaki nazoloba likambo ya hotel de Nice ya Onatra mutu oyo ateki hotel de Nice ya Onatra yebeke lumbe ezolanda yo ndako wana eza Onatra bino bato FCC lokola bozoyoka te te à la dernière minute mokonzi esi akoti na pouvoir mais bozochanger te yebeke nous sommes déjà au courant nous le peuple congolais ya vente ya hotel de Nice nsima ya immeuble ya Onatra boteki yango nazosenga IGF kitisa bato na Onatra contrôler makambo ezoleka kuna nini ezoleka kuna ya des aventures déjà actuelles aza na problème na Sosimex ya 500 millions toyebi makambo nyonso bozosala entre Sosimex na Onatra mais ntango tobebaka boye eza nano ebandeli eza ebandeli pourquoi pas
Yo déjà va suspendre yo. Va suspendre par conseil d'administration en entrant. Théoria Moyibi. Ok, il faut étouffer la présidence de la République. Obimi Simbong. 325 millions pour nous corrompre le conseil à chef de l'État. Toye Bibino. Bakombo Pezali. Nicolo Koya Tokobanda Kotanga Bino. Ma presse Bino 325 millions. Pour beaucoup ça que DG a yibité. Bozongi ça y est. Mais Azo violé loi Oda. Article Moko à Oda et Zolo Belelikamone que lorsque vous êtes suspendu par le conseil d'administration, au quoi salaté. Article Oda on a violé en Goponani. C'est-à-dire bato et bamona qui passe. Pour na kobimisa Oda. Kobimisa ba article wana. Yo saboté bango. Bache DG intérimaire. Na kombo yo yebi. Bozo menacé. Mais yeba que mon ensemble zaka mon ensemble 325 millions na. OK il peut demain pourquoi c'est là que Azamutu ya José Makila na ya likam ezo zelaye depuis ba pesa mbongo aéroport à Lualaba depuis ba pesa mbongo aéroport Andili ti lelo tozo zela na total to monate zelo namba daka ya sabwaka na aéroport ti lelo construction za wapi toza na bino ngongezali prison babongisi ya pambati prison babongisi pona bino tokobanda koya ko visiter bino ngako tunazo senga ba mususu soki tozalaka na droit de l'homme te balingaki bacha bango nazo tokenda kotala bango te futa mbongo po mbongo ekota zona biso nyama nyonso ekenda Joseph Kabila bimisa ba nyama nyonso zaki na kati azo kenda kotana kinga kati bazo etikala vide muto azo sala bolamu babetela ke maboko muto asala ka bonyama azalaka nyama c'est-à-dire place les gens azo photo kende kokota sabino kuna ba congolais ba futa ka mbongo ekota kana contribuable ya peuple bato FCC boza mutema mabe makasi lelo yata certains places azali azo regretter pourquoi bino boleke na mutema mabe boza mabe mais toza na bino ngongese koki biso IDPS toza neti ANC en Afrique du Sud biso tobetelaka mutu maboko te tobetelaka mutu maboko oyo apesa asalaka bien botala exemple biso moko tolongoli gouverneur na biso Maweja eza mpona kolakisa bino ke biso tozalaka pyramide renversée. C'est-à-dire le pouvoir au peuple. C'est le peuple qui décide. Bon, mon entité, tozalaki na tribunal sao. Veuillez Kabila intouchable. Il est où? Richard Mouyej intouchable Azawak. Baluka kata boîte ya kobimelaka nango na Kinshasa ko kende ba province na bango bazwaka te. Lelo ebotala mwana mboka mama Fifi Masuka. Na Lualaba. Bon, mon ndenge zo sala. C'est comme ça batu tozaluka bango wana. Mais pona nini bino bato ndengo na pendenge bazo salona bozo bundisa bango pona ko boma politique ba étranger to pesi bino Nicolas Suke za 2 ans etikali 2 ans etikali to zana bino lumbe tina ba prison to ko banda ko visiter bino ngai nazo seng na Vital Kamerhe na yebi bien que 20 ans ba pression ezamuke ngai nazo seng code pénal na biso échanger et matisa bambula bato mabe basali eza koleka koboma bato tozo saluer ministre na biso PSP Tony Mwaba na yebi bien que outi ozwa 100 millions financement na gratuité pe ofuti banseignant nyonso bandundu na minute oyo banseignant ya bandundu baza na esengo ya makasi ministre na biso PSP Tony Mwaba ya IDPS boyende basalaka ba réforme osali na secteur na yo yango wana eza contribuable pe eza na intérêt na biso peuple. Lorsque vous allez bien payer les enseignants bakotangisa la biso bana biso toboti bien. Joseph Kabila nous a réussi pourquoi? Parce que memela ki biso zododo na gene batu bazo mela gene na zododo bazo bosa na kotanga pona nini parce que soki otangi okofongwa mapona koyeba vérité mboka na biso nyonso wana eza babiloko ya sali pona ko fragiliser ba congolais mengongeseleki. Merci beaucoup. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu 085 060 32 38 085 060 32 38 tomonani lisusu makambo eze ebele meta eza moke tokoya koyebisa bino lisusu.
mama